Shalom, peuple de Dieu, na pesi bino mbote na kombo na Yesu, ngai frère Jacques Kikala, vraiment na se présenter pour nazana likamoko boye na lingi na partager na ndeko nyonso azwi chance occasion ya kolanda ngai na tango yo. Mais c'est vrai, ndenge tomesanaka koloba kolala kolamuka eza habitude te. Bien aimé yolalaki malamu olamuki na mpe manzamba peshi utelemi uzwi makasi peut-être ozo préparer okende musala peut-être oza déjà na musala peut-être oza na nzela. Bien aimé bango eza grâce oyo ozwi epesami na moto nyonso te. Bien aimé mpe baoyo bakufi baoyo batiki mokolo na lelo baoyo mpe bamoni journal lelo te ngai na yo toleki bango na eloko te. Bien aimé soki nzambe azotika ngai na yo na vie soki nzambe azotika ngai na yo na vie yeba ngo ta mosu aza na mission moko boye kati na yo oyo alingi osala pour nous sauver peuple peut-être babungi. Bien aimé eza nango azara te eza pe eza pamba te nzambe atiki yo na bomoi nzambe aza na mission kati na yo bien aimé yango ntango yo olali plutôt olamuki bien aimé toyebaka na kozongisaka merci mpona nzambe mpo mpema oyo toza nango nzambe apesi biso mpema ya ofele mais eza important kozala na pema pour sans pema bien aimé soki okei na bopito komona bato bazosouffrir bato pema bien te na misu bazopema na bombone yo oleki bango na eloko te yo oleki bango mpe na rien ezaka grâce ya nzambe apesi yo bien aimé tala bafarti eyelaka yo peut-être ofutaka mai peut-être ofutaka ndako mais mokolo moko te alleluya nzambe atika kotindela farti ya pema oyo oza nango yango eloko na koyebisa yo ke nzambe alingi yo nzambe ayebi pourquoi azotika na vie ya solo yango na bible elobi na psaume l'éternel est près de ceux qui ont le cœur pur nzambe azalaka pembeni ya bato baza na mitema ya bopeto bato baza na mitema malamu yango sujet oyo tolingi topartage na yo bien aimé grâce oyo ozwi na mokolo na lelo kobosanaka te bien aimé soki olali olamuki mosala nyonso oyo ozosala bien aimé yeba na kozongisaka bolamu epa nzambe yeba na kozala motema malamu mpona kozongisaka merci na oyo nzambe azosala na bomoi na yo bien aimé sujet oyo tokopartage lelo eza sujet oyo na koyebisa yo ezaka sujet mwa moke vie sur vie vie oyo tozopase na Europe vie oyo mpe bato oyo baza na Afrique bazopase bien aimé eza na différence moke peut-être ngai na oyo toya kati na oyo esika tomona dia mondela abongisa nyonso aorganize asala nyonso oza na privilège akokee mosala oza na facilité peut-être ya kokumba motuka akokee mosala kozonga tout ça oza vraiment bien ozozwa traitement ya malamu bien aimé elingi koloba te ke yo moto oza na poto oleki bato baza na Afrique na bolamu bien aimé soki totali mpe ngai ntango nayaki mboko nayebaki nabandaki kokanisa selo ngai wana na ye poto te ke na poto bato basufraka te na poto bato balala libanda te na poto nyonso ezalaka malamu poto eza paradis te bien aimé namoni lolenge mpe bakrochat bazolala libanda natali faso bango bazolalela bien aimé namonaka ntango nakenda mosala omona ndenge bazofinika moto azofinika papier mpo alala mais aza na kati na poto elingi oloba ye te partout pasi ezali soki tozovivre partout tozali eza mpona bolamu ya nzambe eza mpo nzambe azosala biso favor eza mpo nzambe azosimba biso yango bien aimé kobetaka tolo te na moke oyo nzambe apesi yo kobetaka tolo te ntango mosu otika afrike oya kovivre na poto koloba te ke yo oleki bato baza na afrike na bolamu koloba te ke yo oleki bato baza na afrike na nyonso bien aimé ezala bamaladi mosusu oyo tozotrouve na kati na poto peut-être na afrike totika komona yango te peut-être na afrike totika komona yango te yango na mpo tozalaka reconnaissant na nzambe oyo olie kokritike bamisusu olie komonaka yo oza danger olie komonaka bien aimé vie ya moto ça dépend de Dieu lui-même vie ya moto esangageaka na nzambe ntango yo oza na bomoi ntango nzambe apesi yo privilège ya kovivre ya kozala peut-être na poto bien aimé kotyola ndeko otike na afrike te peut-être baoyo mpe bazovivre na afrike bazovivre plus mieux que biso bazovivre mieux que biso bien aimé toyebaka kozongisa bolamu oyo nzambe azosala na biso bien aimé tozala baingra te kolatela yango mpe orgueil te omoni bible elobi ete nzambe alingaka bahumble bato bazokomikitisa bato bazokosalela ye bato bazokomikitisa bato wana nde nzambe azala nango bezo bien aimé yo pardon okomi na poto olati orgueil peut-être oza na mwa quelque chose olati orgueil yo bosana ete pema oyo ozwi
pema oyo za nango eza na mutu moko apesi un jour soka bia botola pema tomona ebele na mokili oyo. Mobutu a fait combien de temps dans le pouvoir? Mobutu a fait parcourir dans le monde entier. Azaki na mbongo ebele. Il a dirigé pendant 33 ans, c'est pendant combien des années? Mais aujourd'hui, tout le monde Mobutu Azara. Mobutu Azate, Atiki, pour moi, tout est vanité. Mais c'est important dans la vie, bien aimé. Tant que vous avez un bon mot, comme vous avez un bon zate. Tant que vous avez un bon mot, vous avez un bon mot, vous avez un tant que vous avez un bon mot, bien aimé, chaque chose au Dieu a lobby, et en attendant, Nzamba yebi onini a salaka pona biso. Ben me kobeta tolote. Soko zana musala. Sopo moni bande ko bazana frik bazo bengo bazo senga quelqu'un. Contrôler le langage avant avant répondre bon mal. Nzamba bi pourquoi permettre qu'il peut-être en Europe. Europe est un paradis bien aimé. Tozo sala poto aider bateau. Eza bola mo Nzamba tse katina yo. Lokola Nzambe apesio makasi apesio pema bien aimé. Toye baka oyo nini tozo sala. To s'enorgueillir. Un jour notre Dieu va retourner. Nzamba koya. Ako juger biso selon misala o tozo sala. Permet Nzamba bi pourquoi pesio. De quoi ça permet peut-être nan juto yebie. Ou loko encourager peut-être yo se kakaye. Permet poteza paradité. Vie ozo passer awa. Et ça peut na battre belé bazana fugi bazo passer ba vie ma lampe peut-être ko le kabiso to zana poto. Toyeba kaka ko sala bolamu, toyeba kaka ko longola ko ge kati na biso, toyeba kaka ko sala bato bolamu Nzamba sengi. Ozo beta tolo za mosala Nzambo beta tolo za mwana Nzambo ozo beta tolo oyebi Nzambe mais comportement na yo. Vino peut-être via l'olendo. Vino peut-être ozo memango na vie na yo tu te crois que tu dépasses tout le monde. À cause pour na peut-être aux na poto, à cause peut-être pour na mbongo quelque part, peut-être pour na bakata aux na ba compagnie. Mais éviter moto à pression paiement. Obi pourquoi pression paiement? Obi pourquoi tiki on a vie? Yobi combien bazal le mbete hôpital bazana ba mbongo ko le kabiso bazana ba mbongo peut-être ko le kabino mais basuluka paiement o toujours paiement. Basuluka ta force to zanango. Basuluka ta facilité comment il peut parler devant les gens. Mais bazozo grâce au anateme yo Nzamba pesio mpema yo Nzamba pesio makasi eloko ni ozo sala pona Nzambe wana yo robeta tolo yango bato mobalo ba soko zo beta tolo ba kozonga sima yango to beta mo kongo poto kende liboso tant tozo kende liboso to kende liboso biso mo koto marche avec Dieu toujours marcher dans la directive en Nzambe faut to marcher dans la directive en Nzambe to sala bolam orgueil ne paye pas orgueil ne paye pas. Ce que vous avez ko leki batu nyonso. Ce que vous avez peut-être grâce Nzamba sali au faveur. Mais que tout en motoloté pour vie, ça dépend de lui-même. Vie à mutu, ça dépend de lui-même. Yango Nzamba za ka prena bato baza mitema. Eza brisé, mitema o bazo. Mitema o ba pesi yango pa na Nzambe. Yong tozolandanga peut-être ozana na Afrique yong tozolandanga peut-être oza place mo quelque part ozoluka direction même ko ya poto yeba vie ta vie dépend de Dieu. Ta vie dépend de Dieu. Ko mitung sa matena oyozu ozangilelo. Ko mitung sa te bien aimé Nzamba zana yo. Place za joie courage ko lembate Dieu a yebi et l'oni na ko sala na yo. Chaque chose a son temps. Au bibelobi. C'est ça. Et là, on a encouragé Yangoana, Kolembate, bien-aimé, pour tous les paradis, bien-aimé. Na fugi batu babela ka na poto pe batu babela ka na fugi batu bakufa ka na poto pe batu bakufa ka même beaucoup to tikala ko kufa to tika éternel mais alola yango na mokidi vraiment na comprendre que moto atonda raté moto akoluka 100 lelo pe 800 lelo akoluka comme na 5-1 tant on doit 5-1 akoluka comme na 5-2 c'est ça la vie est à bongo mais tant yo zana bon moi tant yo ozo vivre mais toi ba ko zongi sabula mwana ka epa na moto akele biso na moto apesi biso mpema na moto asali ke yo nanga tozana na bon moi kolembate prend courage yo peut-être ozana mbeta hôpital mozola nangai yo me peut-être ozana prison ozola nangai belme kolembate lobi na yo Nzambe moto ayebi yango lobi na yo Nzambe mtayebi place yo kokoma Nzambe moto ayebi
kotala bato te koenvie mpe te toza na mokili ya makambo eza ebele moto na moto ayebi ndenge ye azwaka moto na moto ayebi place babie na ye eutaka mosusu akozwaka na se ya loboko na nzambe me mosusu toyebi basimba bakisi me elingi koloba te ke soki oza lolenge ozali nzambe atiki yo te nzambe ayebi. Sois patient, bien-aimé. Prends courage, bien-aimé, kolemba te et puis koenvie te. Ce qui est juste de comme ça, comme ça nous le bas. Merci Seigneur pour ne quoi azui. Il peut tourner comme ça là. C'est ça dans la vie. Et là quand on a yebisa yo yango wana bien-aimé, kolemba te ce qui n'a nos salité, kolemba te peut-être ce qui n'a nos yeux documentés, kolemba te peut-être ce qui n'a olongwe na mboka, olongwe place ozali pour que na mboko lingite. Yeba eloko nyonso nzamba sala kango na temps. Nzamba yebi ba projet, nzamba sala ba projet malamu pona biso. Mutu moko alimbisa yo te, prends courage bien-aimé, prends courage bien-aimé. Yo pe motoza na bozui, yo pe motoza bien aimé, kolata lolendo te, po pema oyo za, iloko na obetela sete, pema oyo za nango, eza na maître nango. Ou akolo ba pe non, makamu nyonso za nango na vie esili. Bien aimé to ba kopesa nzambe merci na bolamu anzo sana na biso. Grâce yo apesi yo makasi ya kotelema na tongo ke musala. Ngolu asali yo bien aimé ya kolamuka apesi yo mpema. Peut-être kimia oyo zu na mokona lelo. Ezana batu bazoluka me yozuye ba kozongisa bolamu epa na nzambe. Nzamba za malamu. Nzamba za malamu pona biso. Nzambe za malamu na moto ozo souffrir na moment où nazo yebisa yo. Kobanga na yo te. Maladi na yo be likambo na yo ezana ngo ya tamuke. Yoleka. Yoleka aussi le obosa nango. Si tu crois seulement en Dieu là, si tu crois seulement à la parole de Dieu, si tu crois seulement que Dieu est capable de faire quelque chose pour ta vie, Dieu n'a jamais menti. Nzamba kosa Abraham était, Nzamba kosa Moïse était, Nzamba kosa David était. Mais pourquoi kokosa yo? Patiente-toi bien-aimé. Zala na komikitsa, vanaka kimia nzambe akotombola yo. Na moment où il y a linga sala katina yo. Bien-aimé yo pe motoza na kimia. Yo pe moto peut-être oza bien. Bien-aimé kolata lolendo te. Vie ya mutu ça dépend de Dieu lui-même. Si quand nzambe na nga wa bolingo yo mutu landinga na moment oyo nzambe apambola yo nzambe pesa yo courage zwa makase telema bien luka musala kena musala nzambe akopambola nzambe akotombola yo nzambe akotika yo te. Que Dieu vous bénisse. On est aquí à bino ngai frère Jacques na ningi vraiment ko partager na bino ces messages pour na fortifier yo au telema ngui. Kobanga na yote, Dieu est capable. Bien aimé, tout ça, quand émission, tout ça, quand DM5, tout ça, quand chaque lundi, à 17h30, lundi, à l'objet, vraiment, les cas quittés pour tout ça qui m'ont contre-temps. Mais il y a bien aimé, vraiment, yum toujours l'andangaï. Chaque lundi, tous les cas, quand émission, à DM5 TV, et pas apôtre Dani Mungongo, na koyebisa vraiment bien aimé. Soki nzamba pesio makasi kota kolanda biso émission donc tozaka na ba sujet belé to partage aka et puis émission tozo préparer pour tout memangoto tout memango na ndenge mususu vraiment ba sale belé bandoko le cas tous en esprit à partage na katwana to no partager to no benga ba to belé ba sale el banda pe ba ya to ba pesa biso o bango bazana ngo vraiment nzambe na nga ya kopambola tika te nzamba pambola yo mto landinga lelo donc on a pesio mbote na kombo na Yesu Mashia amen.